me bénis. Oh, ça y est. L'éternel. Il est quel âge maintenant celui-ci? Maman, il est quel âge? Hein? 8 ans. Et a bandi trouble mental depuis il y a 2 ans. Dengeni bini boyebi ke za trouble mental. To make him in hospital. Hein? No hospital. Mon en 2 ans trouble mental. So de puta wana amela ka kisi. Oui. OK. OK. Au nom de Jésus, tout main noir, l'écolo ya vie na yo ezaote. Main noir yon sur l'écolo ya vie na yo na déclaré ezaote. Comme na Yesu Masi. N'a pas mêlé tout esprit diabolique satanique derrière ce trouble mental. Basali yango pona yonde bazoloka mwana mwana viensi nikisa mwana isho brazende kedi ya masuza padagaya na pameli oppression yoso na pameli oppression yoso etali nga ite denge nini gimi banda to banda tuwe ito akuzala na kinya Bolobi akozala kimya te. So bosali mwana oyo akosi ya mama nae. So pona nini bosali bongo? Yimo yebit ezala ndeni. Na tuni yo oloba na munoko na yo yo moko. Pona nini bosali bongo? Sala kaka po mama na sepela te. Ayaye kukuta biso. Hein? Biso babala biso te ya ye babali babali. Yabi ba mutu to tinda ka kwa zwa maele mwana ayebi banana ajeni ya pe mwa abali na banana aje de mwa de mwa zwa maele siko olingini tika biso to sala to silisa to baki mwana na kuza maele tena okay denge na simbi eboye bisika Bozali, boino ba responsable ya makambo. Dengi na simbi mwana oyo, libanga ya moto ekite la bino, etumba bino na komisi bino malales. Au nom de Jésus, na komisi bino malales. Moto etumba bino, fire. Moto etumba bino, moto etumba bino, etumba semence yoso. Na komisi bino malales. Moto etumba, fire etumba. Kobana mutu nzoto mobiba tina makolo moto epela semence yoso bokotsi moto etuba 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 fire comme si bino malales abomi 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 juste moi la liwa longola longola nyoso longola nyoso longola nyoso la longola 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 yoso. Longola yoso. Semence yoso diabolique boche. Longola. Longola. Longola ango. Moto etumba yo. Na komisi yo mala les. Okomona mwana wana te. Yo longola kakavana. Longola na musika. Longola yoso. Au nom de Jesus. Bosi mayo. Tika. Shabadabadaba. Moto etumba yo. Il faut battre mon ake, il est une puissance de Dieu réel. Je me suis dit que ça la vie au film à la colombe la bilamba. Nguya moko ezali. Nguya zambe za réel. Nguya satana pe za réel. Mais ya zambe eleki ya satana. Est-ce que c'est normal? Ça c'est la puissance de Dieu. Oppression ezali. C'est la maman mon bimba. Moto et tumba yo, mon bimba na yo. Na pelisi moto. Au nom de Jésus. Kufa. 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 Na kombo na Yesu Masia. Moto et tumba mon bimba na yo.
Na comes your malades. Na comes si bino malades. Longo la lo moko na yo. Oh no, this is lomo. Longo la. Ayatabaya. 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 Yo kangola milelo. Na permission na se opresion yoso. Na permission na se opresion. Mayele na yo na permission. Yoso bakangi na libere. Na mayele na pomoto. Esa libere. Yes. Shabadabayataba. Thank you, Jesus. Mama. Mama. Ça va? Ah? Tala. Nani alongoli? Hein? Yakibote, papa. O yakibote, c'est quoi nani alongoli? Ebite. O yebite. O yakibote. Te, papa. Ah? C'est quoi nani alongoli? Hein? Ebite. Ngai na longoli? Ete yote papa. Siko ngu. No yo yo yakina oyo. Yo. Siko ozo yebate o lati angu de ngeni. No comprend pete. O comprend te. Yo mto lati se. Yo nde o longoli eloko anu. Hein? Okay mama. Wapi kendo mona image na yo kelke kendo tala image na yo kise passé okoyeba nani alongoli comme ça kende